Mbote Nabino Banso Balandi à SML13 télévision pour la fidélité et surtout loyauté na chaîne Nabino excellence et professionnalisme. Na baunion so bazali ko landa biso na ngambo ya Malemba nkulu to na Kinjanvwete na Congo central na bino banso na Buta ou encore na Kisangani to tombeli bino poso elam mpe bon début de la semaine à vous. Nous allons passer na beaucoup c'est à basango na biso breaking news ingi ko loba déjà mise au point et à fond pour la promotion de l'industrie FPI au ingi ko loba 14 millions de dollars américains au ezaki alloué pour na tina ya botongi ba école pe bopito na ngambo ya Kasai oriental ezali détourné te ba information ba pesa bino ezali be à lokuta bango ba laver au be conseiller chef de l'état Marcelin Bilomba Babi atalinza kanaye ezalaki te na mayo etalaki gestion ya ba fond wana esengeli na bino bosimba pe que na mokili ya Afrika kuna na ngambo ya Mali ba uti ko frapper bango na organisation topé lisanga ya CEDEAO ba frapper bango na embargo géographique o elingi ko loba que ba activité économique na ba pays union so environnant na bango e ko zala lisusu te ba kokipe ko defalo meyate na mayo etali banque na bango ya CEDEAO yango nde ezali ba sanction wana o ba frapper le colonel Assidi Goïta oyo azali kokamba Mali na ngonga ya lelo boni esengeli na bino bo retenir que ye asalaki obe coup d'état nde bango balingi transition ane le kapenda na beaucoup senior so bakende na ba élection pour na mapona mesalema ba remplacer ba konzi ya sika pe ba civil ba militaire esengeli na bango ba diriger sous to pe ba kamba mboka wana ate libre débat lelo to bengi batu ebele mais ba misusu ba kombina noté to garder patience ba ko rejoindre biso mais tozali déjà na moko ya IDPS ndeko Feli Kayembe o azali cadre ya IDPS ndeko Feli mbote na ope boye malamu mbote ndeko nono merci mingi na invitation to pesi ba yeba ko landa biso mbote na bango na bisika nyonso bazali Feli Kayembe nazali cadre ya IDPS ndenge uti koloba nazali sous coordonnateur de la dynamique des intellectuels qui au changement merci na invitation. Merci ndeko Feli Kayembe tokozala pe na ndeko Jean-Serge Tiben o azali cadre ya PPRDP communicateur na ndeko Arlette Odia ya Sedik nasima pe tokozwa ndeko Gabriel Moignan o azali personnalité na kati ya Union Sacrée donc plateau kozala très équilibré na bangonde ba rejoindre biso tokofongola sujet na biso ya lelo o etali ma ya crédibilité pour na maponami il y a 2023 est-ce que okozala lisusu au regard il y a décor o ezali planté batonyon so bazali ko critiquer balobi ndeko mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na seni o ezali mise en place o ezali ko kambama na ndeko Denis Kadima balobi nyonso ezali mise en place pour que to kene na élection moko triquer trafiquer au confiance ezalité est-ce que ezali solo to ezali lokuta to kobeta li solo yango na baninga na biso o to invité na mokolo ya lelo ndeko Feli Kayembe yo ya IDPS vous allez na pouvoir bokoki ko se plaindre te seni ezali en place ba ba reprocher bino seni ne bo caporaliser yango déjà botindi ba délégué nyonso na guna bino bo isoler baninga boninga rabino de bo contrôler yango pour que bo fabriquer ba résultat na 2023 est-ce que accusation en ezali malamu to lokuta ezali lokuta mingi ndeko parce que biso IDPS tozali parti munene na parti na biso to linga kande démocratie et ba kosala musala nango. Et donc, ce qui va te balobi que tout fabriquer, bah tout dit bangokuna, et allez le kuta mingi talent de kopoto comme na bureau ya seni, et zala kinde likambo, ya nani, ya ba confession religieuse et salim msranango, Denis Kadima zali ya IDPS te, ba ebatindi kuna bazali ya IDPS te, obi ke na ngambwa seni, tozali na ba ebauta société civile, c'est-à-dire que direction ya seni muta kokambango azali mutu azouta na société civile na 4 opposition o ya majorité ezakandi bongo mais biso to imposer mutu te to tindi pe mutu te mais to yebi ke confession religieuse esala ki mutana nango etindi ba oyo esingala ke etindi ba parti politique pe ya opposition na monaki FCCP atindi ba oyo ye donc to sali eloko tamoko ya FCC wapi po oyo ya Kabila balobi bango batinda kite o wana bino nde bo sali recours na débauchage bo sui ba FCCP ezali mama lokuta to sali débauchage te biso to sali baye to sali la candidature démocratie donc to ko sali débauchage te to ko sali débauchage pour ni potozwa nani résultat nini batinda ki mutu na bango akeyi kuna Didi Manara lokola deuxième vice-président batindi pe age matembo aza kester ezali nde FCC nde batinda ki bato bango e kuna na sini batika koko sabato ya mibale
toko salango te poto gagner élection en 2023. 2023, oui, élection et Kouzala, toko gagner élection dans le peuple congolais parce qu'il faut que le balelo, que Félix Tshisekedi, président Nabiso, Azali Moko ya Baye, ba Congolais, Balingi et Mingi, Talana non, Bercy, oh Ezali, maison, il y a Olivier Kamita, tout tango Mboula et Kosi la Kuna, avant Mbolesi là, et le baki Félix Tshisekedi, Azali qui l'icolo par rapport à ba candidat Banso Baoyo, ba concourir. Aussi, si P. Mboulango en 2021, na compagnie Moussoussa sondage, maison Moussoussa sondage, et tiens, Moussou Félix Tshisekedi, l'icolo à bâtonnon sont en 53, au Yalanda qui, Moïse Katumbi, ceux qui na 9, Moussou Fayoul, ceux qui na 8. Donc, Elingi Kolobake, Bisoto Kosala Moussala, pour gagner l'élection, parce que Maïe Félix Tshisekedi a Kosala, et Kola Kisake, Azali Mwanamboka, Alingi Mboka, Alingi Pena ba Congolais. Ceux qui battent Kolobate, Tala, et Markamboto Salikuna, Anseni, pour aux élections, Ezali Lukuta, parce que tant que Bisoto gagné l'élection en 2018, Tozala qui n'a moutouté na Seni, Seni Ezala qui n'a Maboko, et à Batomoussou, surtout Basaki Batomoussou. Est-ce que vous êtes capable de que Moutoumoninga Moussou soit gagné l'élection, car en Nengo Lobi Bokambami à Seni, Ezaki Abinote, mais Bapé Sabino pouvoir, Bobima. Mais si vous avez un boula, ceux qui ont soit joué, vous avez na passivité, voilà, na sportivité, voilà, il y a ça y peut pouvoir, vous ça l'appelle passage civilisé à pouvoir. Ils allaient possible na IDPS. Bah ça a pouvoir te. Ils allaient de bo concourir, bo que dans l'élection, ceux qui ont gagné a gagné. Mais biso tozali ba démocrate. Ceux qui ayent que Moutoumoussou soit pour gagner l'élection, to condima a gagné l'élection, ils allaient jeu démocratique. Mais ekoyate, ekosale mapete parce que ba Congolais basi ba moni makambo biso to kosala ba ko renouveler les sous confiance c'est pas il y a président de la République Tshisekedi. Donc on a kanisi que kuna aseni bazali bato na biso te bazali nde bato ya société civile bato ba kosala musala na bango na ndenge o ba lobaka na français impartial impersonnel. Donc toza na tina mo côté to kende ko débaucher mutu to sala boywana ezali biso te na ADN ya biso ya Tshisekedi ya IDPS Tshisekedi tozala kana makambo ya ko débaucher te mais biso nde tozali ba victime oyo to vivaki ba débauchage ba ko débaucher pas biso to débauchaka te biso tozali na peuple tala ata na IDPS ceux qui ont moni mutu akengambo alongwa na IDPS ake kosala likopa na ye ake kosala parti na ye okomona ekombo na ye ekotanga masusu te bakolanda ye te mais na IDPS ezali ne état d'esprit yango tolobaka le peuple d'abord le peuple d'abord wana lingi kolobaka ka IDPS te nous ezali nde mboka mobimba endima Félix Tshisekedi. Donc na élection en 2023 toko gagner yango Moutou Likolo, toko gagné peu majorité parlementaire parce que Maïe Félix Tshisekedi président de son Kosala et qu'on convaincre Batobanso. Mais Maïe Ouya Kosala a tout à l'heure yo démontré bisoté ni yango aussi a sali déjà au Kosenga Keba Congolais ba renouveler confiance na bango en 2023. Au Pesina avec Bandingisa awa au sondage Bercy ba maison nos sociétés zali ya ba donc bato libana nde ba comme unité de mesure ya bopé si pouvoir Congo. Bercy na ebisi yo ke ezali non maison ya Olivier Kamita tout o yazali na Moïse Katumbi. Il y a Liboso. Deuxième maison, Ezali, Lissousou, il y a Bato ya Congo, Babimisi Yango. Otuni Moutou n'a pas rapport à Tshisekedi Sali. Première chose, gratuité de l'école de base. Article 43. Natika Pesate, hein? Teza Lukuta. Bandana ni Congo, Eza Congo, Totika la Kotanga. Je m'excuse? Totika la Kotanga, Pambate. Félix Tshisekedi a commis un pouvoir et le quoi Liboso a sali gratuité de l'école de base. Yami Balé. Tala baso de boutons. Yami Sato, Masangu Ekiti, Batolelo Bakolia Masangu na 20 000 francs congolais. Yamine, Masangu Wezal. Eza ba point de défense nyo sowa. Yamine, pays na biso ezalaki na Conseil des Nations te. Et si ka bato babanda ko ba décision à mokili, biso tozalaki absent. Lelo dans de konabiso Félix Tshisekedi président de la République a zongisi pays na biso et commis na Conseil des Nations, c'est-à-dire diplomatie et sali. Ba libé nani ba leader d'opinion, ba obakangaki. Félix Tshisekedi quand comme un pouvoir à libérer bango. Ba exilé politique, ba Moïse Katumbi, ba Olivier Kamita, ba Mbusa Yamwisi, ba zaki kuna libana na mboka ba linga ba koma awa na Congo te, ba Francis Kalombo. Félix Tshisekedi a commis à libérer nani elokwana ba zongi na mboka. Ya mitano comment on appelle passeport ezalaki na $200 en déco le passeport comme na $90 billet d'avion ezalaki na mbongo ebele lelo ba diviser yango par deux tala makambo ndenge kotambola banzela kuna tomoni ekosalema ba entreprise
oyo babomaki NCNCC et pas ilunga ilunga batanga zalaki DG kuna to zongisi NCNCC to sombi au moins 4 trains oyo kosala musala kuna bato bandi ko futama totali kuna na miba to kei poto zongisa lisu miba donc les lots ndenge to ko baboye Félix Tshisekedi akosala musala na ndenge longomani donc pour ndenge bilan Félix Tshisekedi des avis largement positif pour la congolais ba renouveler confiance okoloba pona nani na lobi pona bakamba ba social nini kuna la sécurité ndeko non yo za journaliste mune na mboka na biso oyebi ndenge babanda ko boma bato chaque jour ba décréter le 6 mai 2021 état de siège et pas mokozi mboka kuna nani mutualisation des efforts de guerre na Uganda kuna bazobo malisu bato mingi te et comme sikoyo biso to ko récupérer ba bastion ya banani ya ba rebelle donc il faut que le baké ndeko na biso président de la République on a bien produit fini ya population congolaise Félix Tshisekedi Tshilombo a kosala musala na ye le lombo ka biso tombami talaka kandeko banda mboka na biso banda totika la kokuzala kuna na G20 te Félix Tshisekedi lokola président na biso pe président de l'Union africaine accueilli na G20 a koutani na bakonzinyo sur a décider et monde a sololi makambo ya Congo a sololi makambo Afrique kuna babenga ke pona kombo ya Congo te babenga ke parce que ya zali na tête ya Union africaine ya ezamba la liboso to zo nani tête wana après pour que ndekuna il faut la maloba yenga zali mutu ya maloba azali mutu ayebi aza mutu mayele yango akendaki koloba mboloba lisusu makambo ya nani COP 26 COP 26 tango bokonzi mboka ke kuna azongi pe na mbongo awa ekoti na nani na trésor public na ba voyage au mokonzi mboka wana na okata yo ndoko feli COP 26 non 500 millions mais na lobi pour ba voyage au mokonzi mboka si asali ekoti 5 milliards na mboka ekoti wana chiffre wana zo yango wapi papa landa malamu na nani makambo yoso FMI facilité ya nani ya crédit 1,5 milliard mokozi mboka akena nani na mboka banque mondiale 2 milliards pour nani ya gratuité de l'école de base les makambo ebele ndeko yebi yango impact nango na terrain yo mesura ndenge impact nango na terrain ndeko ndenge to ko balelo bato na biso bana na biso bakotanga pamba impact na biso na terrain na terrain et sali de façon que tozala na zone rouge té ou trésorerie rouge ndenge balobaka na français par rapport à finance tala eloko mosusu ndeko ntango na koloba mpona bilan ya Félix Tshisekedi président na biso patrie financière oyo bakosala epa ya IGF ndeko mbongo boni tokotisi na limbenga l'État lelo tokomi déjà na 3,5 milliards banda tango mbula oyo banda totikala kozwa nani mboka na biso totikala kozwa mbongo wana te Kabila kenda atika biso na 1,5 milliard mais biso tosali kaka 2 ans et demi le lot toza na 3,5 milliards donc déjà à 4 milliards donc monique président de la République Félix Tshisekedi a kosala musala na ye na ndenge lobomani tosisi makambo kuna bakulu na babanda ko boma awa bazui bango bakomi lelo ba bâtisseur batisi bango la kanya makase se babandi kosala musala ya bilanga to kolia masangu awa bako fabriquer na baban donc na monique bilan na ezali kitoko ezali malamu esengeli nde to continuer oui ya solo to kutaki mboka na libulu makasi pasi ezalaki makasi mais to kozongisa mboka na nzela makambo oyo ezokoloba oyo ezokotungisa ba fonctionnaire ya l'État ezokotungisa bandeko ba enseignant ba nouvelle unité o bazali kofuta mate engi ko parce que l'État ko sala na nko ana mbongo na caisse maboyi kofuta bato na lolengo oyo ezokolobela fait que da petit mbongo ebele mais na terrain tozomona yango esengeli ko ebele komoko ebi mboka esengelaka ezela o babengaka réserve stratégique c'est-à-dire ceux qui pandémie moko ye ndenge nani coronavirus ya kiboye esengeli bobunda na mbongo ezala libenga na bino mais ceux qui bosa na mbongo te bitumbeye ndeko oyebi ke boko perdre bato ebele yango biso to kosala de façon que to atteindre ata 20 milliards de dollars ata 10 milliards de dollars kongola kufanzala nde bongo te kongola zo kufanzala te na uti kolobela yo awa makambo ya masangu o ekiti yo pe osombaki yango soki samedi na monaki te boteka ipana soda boteka ipana biso te te ndeko wana ezalaki ya nani ya kanya makasese oyo ekendaki epaya bongo soda za mutu te na comprendre tangi ngai ne na mona ki ngona soda azali mutu yango biso politique na biso ezali pe soda alia
tant que ne bitumba bana e batikala na eloko kolia na bakandenge to sali ba biloko ebele to tongi banani e ba école pour ba militaire to tongi ba hôpital pour ba militaire to tongi mok pour ba militaire base la ba condition bien masango ezali o ba soldat wana ezali ki akanya makase se mais le long de to oye masango bukanga lozo esi ebimi to côté kango na 20 000 francs farine masango te farine balongoli mbuma baniki yango batie na sac batekili 20 000 francs. Voilà, et c'est un bino pesa matata pour nous merci pour aider mutatikela bino projet na beaucoup. Article bisoté, écoutez, les hommes passent, les institutions restent, balobaka bongo. Projet ezali projet à l'état congolais. Mais tango yemo ko matata zalaki wana, est-ce que yo leki masango wana tozalaki na partenariat na Afrique du Sud. Oyebi ke masango banda ko bima muke et qui Afrique du Sud paye tout le monde paye clarté parce que dossier wana to ko tangote. Mais le long de to ko baboye, ba kongomani ba so ba bandi ko lia masango ekobima na mboka na biso Félix Tshisekedi président de la République na ministre agriculture ba pesi na gouvernement na ye ba pesi mbongo bato ba kosala musala masango ekobima bato ba kosala musala masango ekobima wana oyo etalo be ba chapelet ya ba réalisation ya Félix Tshisekedi oyo kosenga na ba kongomani ba renouveler confiance na bango epa na ye na 2023 mais ndeko Félix Kayembe esenge na yo oye ba peke mokonzi mboka azo faciliter processus c'était awa ko ba catholique ba tiaki na se ba lobito kende sur les nouvelles bases bandimi ba ke kosola na mokonzi ba kotani ba beti mo di solo eleki malamu na kuku na nenga ba kulwa kaka information bimi ba lobi bango ba senga ki secrétariat exécutif ya CENI pour que ba contrôler pe processus pour crédibilité na confiance ezala mais mokonzi mboka ka ndenga zala ba bia sali na kanai uta momesa no atindi obe conseiller na ye o ya komi lelo secrétaire exécutif ya CENI na place à Ronsard Malonda bozo sala na nko to ezali bolingi ezali lokuta monene ndeko azali c'est conseiller ya président de la République te azali nde mutu ya esika mususu auti na maile na ye na makanisi na ye na mayatanga azali mutu ayi de peste ngai na cause la mutu ayi de peste lelo lobi soko na longwe na bandi ko sala musala mususu ko mutu a société civile ndeko kozwake Félix Kayembe ozali mutu ya ite peste bato ebele okomola boye ba Vital Kamerhe ba Shadari ba Mova Sakanyi ba nani ba Papa Bosha Bukuna ba Obe Minaku bato ebele bato wana basaki na ite peste mais banda balongwa ite peste soki ake kozwa musala na ye banome ye koloba te banome na compte ite peste te eza bongo te ezali nde mutu ya bwanya mutu ayebi musala na ye banombe ye toyebi ye te mais pour na nini te basenga obe ba catholique bango bapesa obe mutu pona moi confiance ekota te papa te ndeko koloba ndenge wana te makambo ezali nde boye ntango biso tolobi société civile basi ba société civile nyonso wana esanganaki esika moko babimisi ndeko kadima ezali bango na catholique mpe aza na kati wana ntango toloba makambo ya société civile sikoyo kota pe ya soki société civile ya mususu yango babimisi mutu wana donc ezali likambo ya catholique te tolongola catholique na makambo wana parce que catholique ye moko alobi ngai na mi retire nano natala ndenge bokosala likambo ekosalema nde na CENI te likambo ekosalema nde na peuple congolais baye bakodeside nani akozala mokonzi na bango na 2023 nde likambo kuna soki ozwi makanisi oyo otie na CENI okosala mobilisation ya masse te okomobilize bamilitant te okomobilize peuple congolais te ndeko na ngai yebaki etango tokokoma na 2023 okoshue na élection mais biso tokotala te la CENI te biso tokotala nde peuple congolais ndenge tokosalela ye mosala ndenge ifo topesa ye soin ndenge ifo tosécurize ye ndenge ifo topesa ye bamoyen de transport ndenge mokonzi ya mboka auti kosala awa namoni baétudiant basali oyo babengaka trans academia bapesi bango babis babanda komi déplacé non yo zo beta lisolo yango na président yo so moni biso bapesi ba étudiant donc yo landaka information te yo zali journaliste na yebi yo ndeko tala ndenge na monaki yango na TV bakomi étudiant ba mati bakepe kelasi zelana ndeko toko banda sikoyo rentrée académique yango e banda sikoyo et dans la grève te babandi grève te bayokanaki bakosolola na gouvernement batrouver solution koloba grève te koloba grève te bayokanaki bakosolola na gouvernement pour batrouver solution grève te eza constitutionnel ezali likama te ezali makambo babe te mais ngai namonaki ministre ya transport Gervais Okende na DG ya nani ya Transco bakei batali esika Transco et babis ezali au moins 100 bis bakobi
transport academia oyo mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi apesi ba étudiant po babanda komata pamba donc asombeli bango ba bisite makamati kaka na mwa mokeo déjà transport akamati te asombeli yoka malamu akamati kaka na mwa mokeo transport za déjà en difficulté ya ko desservir population nyonso akamati sous apesi ba étudiant on les asomba ya sika pesa bango ndeko obi tango biso tokomi na pouvoir mokonzi ya mboka asomaki 450 bis ça wana pe basombi bapesi ba étudiant donc bazui na lo à transporter basombi bazui na lo te basombi yo za na ba preuve ndeko bongo ko ba makambo pamba ezali nde bongo basombi 100 bis bapesi ezala soki bazui na lo wana mabe wapi nakendela na logique na yo ndeko non ata soki bazui na lo wana ya 450 mabe eza wapi poto là il nga betida te poni yo oui na bango te mokonzi ya mboka yebi ndeko pesi bango moyen yo koboyo soki ba politique ba sombi eloko eyaka en pompe ba projecteur ba phare esenge na bino fu bomona ndenge zo yana mandalala ondike mokolo yebi kawa tomoni yango ndenge bako ekoteli te kaka mbala mo yo nozopesa biso information information soki olingi te na suka émission ngana yo tokende tomona ministre ya information tomona DG ya nani ya Transco akolakisa yo babiso wana omonaki yango elekaki pe na etando ke epa na bino na elekaki te nakolela yo video oyelanga video merci ndeko Félix Kayembe donc alingi koloba ke mokonzi ya mboka alingi ba étudiant mingi akotanga ndenge nini akotanga nini ba étudiant il faut basala ba condition malamu tela avant apesa bango ba bis akendaki na kobongisa homme ya nani ya ikini kuna bibliothèque babongisi yango mokonzi ya mboka yebo ko akendaki na nani babengaka nini ipen kuna atali bango donc azali nde na motema malamu alili peuple congolais surtout ba étudiant pe ba me retrouver babanda kolela babisi te ndenge ezalaki na tango kala. Très bien, donc ba étudiant ba ko voter Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na 2023 et ba étudiant ba ko landa biso boyoki ndenge ndeko Félix Kayembe mokonzi ya mboka lingi bino mingi asayeli bino apesi bino babisi ba ko mata ofele et vous allez ofele ezali nde ofele mokonzi ya mboka sali yango nde ngwana eza 100 c'est-à-dire soki 5 côté ya IEC kuna 5 côté 6 ndenge ba 7 ou bien 10 côté ya IPEN 15 côté ya nani et bongo ya yo mwana zo chola ba étudiant donc 5 bis na inikine ekokumba nani otika nani na lobi 15 côté ya inikine ezali par rapport à capacité d'accueil soki batali na IEC balobi IEC bazalaka bongo topesi autant batali na IPEN na inikine na ISTA voilà 100 euros koka na Kinshasa 100 koka pe kotikala yo déjà sur ça des bêtises à faire pe kotikala po toza pe na université mingi te ozaoye kaka na carte d'étudiant na yo olakisi o mati na nani na bisa ya malamu ofandi ofuti mbongo te bakei batikela na école et na université otali pe homme babongisi otali pe bibliothèque kuna babongisi batina ba documentation ok otangi osilisi ozongi efandi wana ememi bino ezongisi bino wana ndeko Félix Kayembe ndeko Joseph Kabila avant kende auti ko sasa ba élection awa même si alobaki ba élection na biso ezali ko coûter mbongo mingi penza 1 milliard quelque chose mais na yango asalaki yango na fonds propre est-ce que ndeko Félix Antoine Tshisekedi po ye penza mesani si biso na mokili ya bapaya est-ce que akokamata mbongo bapaya ya nango na Congo to akozwaka mbongo lo meya au Congo ye moko a produire pour organiser ba élection mokonzi ya mboka mesani si biso na mboka bapaya te salaki ndenge tozalaki isolement mis de côté na diplomatie yango mokonzi ya mboka mandaki kotambola po azongisa mboka na biso na nzela eza nde wana donc mpona motuna uti kotuna akanisi ke mbongo to biso tokosala tokorganize ba élection na mbongo ya biso 3 milliards 500 eza déjà en compte na trésor public donc ceux qui ont le but que tout le monde 1 milliard 500 to organiser ba élection likambo kozala te après il faut que le ministre la finance Nicolas Kazadi anticipa déjà likambo wana akotia mbongo na libre na l'état pembeni pour la élection donc question wana ezali vraiment na sens nango parce que solution ezali mokonzi ya mboka lingi tosala ba élection en 2023 tokokenya en 2023 et sengeli ba congolais nyonso ba mobiliser pour tango tokenya élection okomona ndenge kozala mais pour le financement élection biso moko toko financer yango mais ceux qui mupaya moko alobi te ndeko na ebike bosali musala ebele mais ngala ye ata soki na autant na pesa bino tokoboya te donc baboya kango te mais to sengi te biso moko tozali na makoki lelo malgré pandémie
ya Covid-19 malgré makambo mabe mususu to komona et oyo bakongomani bakosala ya koyiba mbongo à l'état ya kosala mabe biso to kosala de façon que to organiser ba lecture mais soki ba collaborateur nde ya mokonzi bako kamata lomea bako lia bako tia na bango bon omoni ba collaborateur na ebi ba mususu ebele bakangaki bango bakendaki na buloko mais soki muto ayibi esengeli bakanga ye bapiniri ye to ko soutenir ki moyibi te ndeko IDPS bunda pour na ko soutenir muto ya moyibi te mais c'est faux pe avant on condamner mutu on va la preuve ce qui a sola yibaki sinon ekozala une accusation calomnieuse ba kokanga yo ouais wana ba congolais ba zape maele côté wana parce que na moni ba to ba kotambola ayibi mbongo asali boyo la kisa preuve ndeko oza preuve bon herba militaire bando embe la caméra na 4e mili bazaki na preuve te makambo wana biso to kanisi ke ezalaki ba militant o ba militant wapi nga na tangi te na tunika ba militant na ebite nga na landaki te ezali nde l'état congolais asalaki mosala na ye procureur tomonaki procès ndenge esalezamaki ezali ba militant te ezali nde justice asalaki mosala na ye ba militant te ezali nde justice asalaki mosala na ye nde ko ba militant ngo pe na yebi bango te ba élection oyo toyaki kokende bato bandinga mosusu bazali na crainte bazali na bobangi mpenza balobi ezalaki ba élection moko chaotique ezali ba élection koki komema mbulunga mbilinga na kati ya mboka mpo na ete bakatolike baannonce na nzela ya KLCC balingi kokita lisusu na nzela mpo babunda lisusu na komba oyo etali dépolitisation ya seni mpo na bino bobebisi seni na seno bango ezali ngai te nde nalobi babi bobebisi seni esengeli na bango bakita na nzela mpo na kozongisa ndeko Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na seni babi ya ye sima pour que ba revoir to bebisi seni te ndeko nga na kanisi ke to bebisi seni te parce que seni ezali nde likambo ya société civile et si esala musala nango na ba politique bazali na société civile kaka te mpo ba IDPS to pe union sacrée bazali na ba membre na bango kuna opposition te na bango balobi bino bo débaucher bazali pe na ba membre na bango kuna ezali lukuta na uti koloba awa ke pona bureau ya seni selema esengeli nano confession religieuse sala musala nango Denis Kadima na bande comme susu ezali oui par ya ba opposant par la majorité ezali mais biso to bebisi senité na kanisi ke RO to koloba boye esengeli nde mutuna état major général na ye abanda kosala musala potanga to kolonga maponami ayeba ndenge résultat ekozala mais soki yo okotela kaka seni kuna okobanga oyoki bato mosusu bazali na o babengaka na français le syndrome de la citadelle assiégée. Donc c'est-à-dire que akobanga lobby ayebite o ekolela ye lobby parce qu'aza na base te aza na batute biso to lobby élection ekozala 2023 mais bien bon organiser bon zo bato na bino bon tinda bango na ba formation bon mobiliser ba militaire na bino pour tango to une élection o le laté mais ngai na yebi ke to débaucher mutata côté to tindi ce qui mutumoko boyake ndeko jouer mutumoko aloba boyake ndekuna to sali yango te organisation kolanda wana ezali bango moko FCC nde batindi Didi Manara batindi na ba AG Matembo wana ezali biso te to yebi bango te to fréquentaka bango te ezali nde likambo ya ndako na bango biso to kokota yango te mais seni et comme déjà bureau a seni est comme complet et sengeli nde bato bami organiser poto kende kuna na 2023 na élection donc ezali biso te ezali bino te ezali be banani bango moko banani bango moko FCC tindi bato na bango oyebi ntango balobaki ke biso to kokende kuna te bayoki soni balobi to kominga ebifete mais c'est la logique oyo memelango wana yengi koloba pe ndeko Tshibala de son temps na ndeko Sami badi bangande IDPS tindaka bango bakoma ba premier biso to tindaka kotinda Tshibala te mais siko na tout oyo bino bokomisa yango évangile ne bakomba to tinda Tshibala ke Tshibala oyebi bien que bakangaki ye na buloko kuna bako fréquenter makambo échanger à partir ya kuna biso te ndeko biso to bande ko calculer à l'époque d'ailleurs na Didi Manara abengani le kamate à l'époque d'ailleurs tango balingaki ke Félix Tshisekedi président Nabiso azala un peu ministre qui je ne suis pas preneur ni demandeur ça je retiens il avait répondu que je ne suis pas preneur ni demandeur de la primature mais parce que mais ndeko Mobaki aloba matinée politique moko to organiser ki yango kuna pas biso Félix Tshisekedi na biso que pona ni boko kitisa ngai na lingi nde to kende na bino na présidence bino boko na bate na kende ko zuwa nani primature boko kitisa ngai vision na ngai ezali de président de la République yango peuple congolais ba votaki ye bandimiaki ye bandimi pe ye bakondima ye pe lisusu
en 2023. Vous allez prêt pour affronter les catholiques dans Nzela? Les catholiques, bon, on a dit que Nzela ezali ya mutu moko te, Nzela eza ya biso nyonso. Après tu confronter bango ndenge nini? Yo ka disi que ceux catholiques alongwena abimi na Nzela, biso pays de peste comme na Nzela. Mais kuna la catholique batebele bazali nge batoyi de peste. Ah, on les a révélation. Bandimi ebele ya catholique bazali de peste. Bandimi ebele ya catholique bazali nge bandimi ya de bazali nge de peste. Donc tant que bango bakobela que toko itanzela que toko za peine matinée politique et pas biso donc on va m'en plein. Félix Ayebe, c'est pas facile donc beaucoup vous infiltrer même dans l'église on est dangereux hein. Papa, est-ce que ba infiltrer l'église? Église ba ke da ressemble là. Etienne Tshisekedi ya moko mentor na ngai azalaki moko ya catholique muneneti. Mais c'est l'abbé monseigneur nani Gérard Moulumba moko ya catholique. Maman Marthe moko ya catholique. Biso moko ba ya catholique. Bongo ko ba ke to infiltrer bango. Banda Mobutu tozalaki na catholique. Entre catholique et lui de paix c'est une histoire d'amour. Est-ce que sengeli na bino bozonga mwasi mamokete botala pesi ndenge bakino balobaka tala si mazonga moto? On dirait que pouvoir l'ivresse d'ilé comme si bino na niveau moko bozoye basusu te bozomiye bobosani wapi bouti. Bino bozali baye bouti na opposition bomoni passe ya population. Le peuple d'abord wana bozotala te. Soso balobaki soso ya Fachi Beton batu bamoni yango te. Chenchard na ebité soki yo déjà bando zala na Kishasa Olia Thompson na bonane oyamba liboso nde tour boyeli bakino Thompson. Est-ce que bomoni pete ke mbala mususu bozali ko kende na nzelo longo banité et sengeli na bino bota la rétroviseur pour na bobongisa ndeko tango to kwitisi pi ya billet d'avion ezali socialité tango to kwitisi nani mama ndunda jo avion pour nous sommes habité koto papa yo ndenge oza boye biso to voyage kana ke soki mbujima soki Benedict tukuna soki Lubumbashi la banda fout $350 la fout 200 ça on a compris maman somba ndunda te. Pouvoir la bine les apprendre à riche on dirait hein. Pouvoir la bine les apprendre à riche. Bongo gratuité de l'école de base c'est à riche. Gratuité de l'école de base ba toba kotanga pa mbo c'est à riche. Félix Tshisekedi a sali yango pona ba pauvre. Pas que biso toza de la social-démocratie. Nous sommes de la gauche. Yango total to lobi ba nebele ba kotanga te esengeli to pesa bango moyen pour batanga pamba. Obi gratuité de l'école de base wana to repérer au moins 6000 nani élèves. On va kotanga gratuitement. Mais qualité za malamu te. Te ndeko. Konoba qualité te. Kosala mélange la qualité la gâteau de l'école de base te. Qualité ezali le comme susu. Gratuité pe ezali le comme susu. Ce que le vit comme qualité ezali nde tango ba bengaki ndeko ya biso matata ponyo à l'époque azalaki premier ministre. Ba pesa ki ningisa atongo la biso 1000 écoles par province. Ba tonga ngote hein. Mais les gens qui ont gratuité de l'école de base, bana baye belé, oui ba kotanga sabango, ba musu ba yeba ki kokomate ba bandi kokomalelo. Ba musu ba yeba ki kotanga te ba bandi kotanga lelo. Mais ba école to kotonga, ba classe to kotonga pour bana ba meka. Donc ya mi balé ndeko. Ba kulu na obo bande ko boma awa ya kisasa. Te wana sur lobby na bi voilà la boyete yo ndo tolobi bakino bazali kozela mokonza mboka saila bango pona a bouger moi panier à ménagère eninga na moi moke bako kokuta na boyeli bango mpiodi mpiodi ngo pe babe koka kite zaki be moke ba msuba moni ata yango te na bona ne balia mpiodi wana bolukeli bango na mwanda mwa pondu kasi bopesi ba. Non écoutez, il faut pas être mi raisin mi figue. Bolo go benge makomba mpiodi yi. Bolié pe. Nana. Yo pe somba ki joue en mat. Donc, ndenge to ko le baboye pioyeye. Balier. Biso politique la biso ezali nde politique ya suka mbula te ndeko non. Politique la biso ezali nde politique oyo bato esengeli balia mikolo nyonso. Esengeli bakende kelesi. Esengeli ba sécuriser. Ezali politique moko ya circonstance te. Ezali nde politique ya peuple congolais bazala bien. Yango président de la République a kosala ngo. Donc biso tozali bato moko ya kolobate parce que tokomi na suka mbula yango efoli to kitisa biloko bote. Politique na biso zalinde ya bato balia tala ndango bakena nimibi kuna basombi ba espace ba ya mai pour to banda kozwa ba Thompson banini ekitaka ezali pona mbula te esuka mbula ezali po bato balia ka chaque jour politique na biso masangu kuna to banda kosoma saka masangu 45000 lelo saka masangu ekomi 20000 francs ezali po bato balia
Donc biso to ko sala musala pona bat ya peuple to ko sala musala pona ko tromper vigilance c'était. La planification na bino na parti parce que yo le bozali cadre, bozali ko s'attendre à peu près pour rafler combien de sièges dans l'Assemblée nationale pour la 2023. En tout cas, calcul la biso il faut 350. Yo so mona wapi bino bozo majorité absolue plus que. Mais d'accord, dans ko ke bitumba to ke bitumba pas repérer té. Ngai moko nazali candidat kuna na mwenye ditu. Est-ce que ba assurance on a bozo zo ngopande ko kadi maté? Kadi maté ri pété, to kuta na été. Assurance on a to ko zo ngonde et pas peuple congolais. Parce que peuple congolais a tellement maïlé quand en 2018 a lobby a commettre qui erreur. Et singa qui de ko pesa de ko tu sais que majorité. Donc peuple congolais ça qui erreur ko voter Tshisekedi en 2018, c'est ça? Donc la majorité parlementaire. Peuple congolais a voté qui FCC parlementaire. Biso après biso président, na biso muké, il y en a ni cash ba député. Il y a un peuple congolais qui regrette le but, to conseil sur erreur wana té. To ko voter Félix Tshisekedi président de la République, to voter ba to Félix Tshisekedi ba député, na ba député provinciaux, nationaux na prévention. Donc Félix Tshisekedi a outa ko lobana moko ya badi sukulu na ye alobi ye a offrir ba congolais élection moko crédible et transparente o na no Congo na no zoate. Mais baninga o ya nani ya Sado nande ko Jean-Claude Katende balobi Tshisekedi azali na capacité ya ko pesa Congo élection na zoate mais ya mabe ko leka yo lobi nini te ezali lukuta ezali nde bato moko ya mitema mabe ya mitema linkundu moi mubi romu baya. Donc moto alobi na yo tala nzela yango soko zo mona mabe ko motema likundu soki Tshisekedi alobi na ko pesa bino élection ya malamu mutu mususu alamu ki alobi kete akopesa élection ya mabe omoni kaza motema mabe alingi élection ya mabe ezala po ye azwa atambola mwa muke ba pesa $100 $200 te ezali bongo te Tshisekedi akopesa biso élection ya malamu toko kenya élection malamu po bato banda ko ba awa biso to lingi ko kenya élection te to ko sala bongo po to mi retrouver na glissement yango bureau définitif ezakuna mbongo la budget basi ba voter ba kotinda kuna pour la élection. Est-ce que yo limite la 2023 élection ozala ozali sûr élection ozala glissement ozala te et biso to linga glissement te ce que ce glissement ezali ba congomani ba retenir ni pona yo s'il arrivait que glissement ezala on nuancé hein te oh na ko répondre mutu nati biso to zali pour élection ezala en 2023 mais to yebi lobité ndeko ozala ndeko soki yeso zongi lobito ke ina lola et c'est na la muka batikali na lifelo ozane nde ba pesi yo mandat ko tinda misusu lifelo misusu lola te pour nga mbaso c'est ça ka mabe mabeti. Très bien, donc Félix Kayembe tozali ko poursuivre na lombango penza karaté to ko kita penda na émission na biso libre débat mokolo ya lelo. Bo ebike baninga to bengi saki pona baya ko participer ndeko Jean-Serge Tibin ya PPRD na ndeko Arlette Odia ya Seduc na Gabriel Moina na sûr que ba jouer empêchement na bambouteillage na Kinshasa bo ebike zali facilité ba micro na bango yango wana zali vide ndeko Félix Kayembe azali na biso awa ba pays de pes bo respecter ngonga temelelo to pesi bino mwa longoni ya mingi parce que yo zali okomi na ngonga o elongo banaki sikawa to banano boy awa église catholique est décidé bango moko CCA ba laïque ya catholique balobi bazo kita na nzela pour que ba revendiquer pour ndeko Félix azo respecter maloba na été bande ko pe ya lamuka balobi bazo se joindre na bango pour que basa la bloc d'ailleurs baza pe na lingoma na bango ya bloc patriotique ezala kaka wana nga na ebito yondo oyeba soki kufa soki ezala kaka bako sangana bakita lisusu na nzela bakitisa bakongo bani nyonso na nzela avec risque ya kosenga départ ya ndeko Félix Tshisekedi soki yango ekomi c'est que siège etikali vide te ezali lukuta oyebi ke bato mosusu bakomeka moto bakomeka moto maya moto moto ata moko te akoloba ke ye azali na nani na monopole ya peuple te peuple ezali nde oyo eza na IDPS peuple ezali nde baye bakondima Félix Tshisekedi peuple ezali nde baye bakomona changement ndenge kosalema donc soki moto ameki kosakana na peuple congolais ou bien alingi te processus que de liboso nakanisi ke tokozala biso nyonso na nzela po tolakisa bango pe bazali na makasa kotambola nzela oyebi ke na nzela wana biso tosala nzela totambola na nzela biso na nzela ezalaka nde makila moko donc bango bameka eloko wana te soki balingi bami organiser
basa la masse pour que na élection en 2023 mais ba meka ko kita nzela pour na ko ça la troublé l'état congolais azali na ebi que justice ezali la police ezali et condimata mutu moko te akende ko sala des ordres parce que na ngonga auto zali ezali ngonga o mutu na mutu ifo asala musala na ye mutu na mutu asala pour na Congo ke de liboso ezali ngonga ko table ya banzela te ou bien ko bebisa biloko ba ko kipe ko sala pacifiquement article 64 ya constitution article 64 de sala maté yo boy est-ce que Félix Tshisekedi a confisqué le pouvoir? Est-ce que Félix Tshisekedi a combattu la rébellion? N'engé ba musu ba yaki na ba bot na musu ba yaki na masasi biso to gagné qui élection en 2028 na 2028 mutu alingi mandat ezali ya 5 ans renouvelable mutu tamoko koki ko mekate ko article 64 ce qui a meki ba kokanga ye parce que wa ezali rébellion wa ezali révolte ba kokanga bango ce qui on dit que c'est ce qu'il dit on dit c'est ce qu'il dit c'est la musala na yo pour aucune élection to ba en 2023 mais o ya komeka ke ngai ya kotambola na ko sala maso que c'est qu'il y a longo place ezali wana tant que a commis la suka mandat te akokuta na biso bakaye melanzela akuta na bino bakaye melanzela mais yemo ko festi c'est que dabimbo kango se kufa kala ndenge ni nazo na wana ezali lukuta alobaki na contexte wana te alobaki na contexte alobi boye mboka tango tokuti yango esi ekufi tokosekwisa yango eloko nini okoyiba eloko nini okoboma lisusu parce que babomaki yango déjà mais biso toye tokosekwisa yango nauti kolobela awa ndeko nono makambo ya diplomatie obi ke mboka esengeli ezala ouvert au monde on ne peut pas vivre en vase clos mais biso tango tokumi awa tokuti basanction epai mboka ya biso basikonsultaka yango te yango kokufa Félix Tshisekedi alobaki ezalaki kokufa o balobi kokufa soki ya ndenge nini kokufa oyo Félix Tshisekedi alobi ya mboka ezali nde kolia ezali te pasi ezali bana bakotanga te kuna bakoboma bato na insécurité mboka ya biso ezali na nani conseil de nation te nde yango Tshisekedi alobaki tango Tshisekedi akoloba esengali nde bato bafongola matoi na bango bayoka eloko nini ya aloba azali tellement intelligent azali tellement diplomatique soki okoyoka ye na ndenge longomani te okomona lokola makambo mosusu ezali nde bongo mboka ekufaki insécurité mboka ekufaki bato bakolia te mboka ekufaki bakuluna kuna bipai tokosekisa yango mpo na ye balobi esika alobi batangi esika oyo alobi tokosekisa mboka te alobi biso toye mpo tosekisa yango toremettre dignité ya bakongolais congolais nyonso azala na mutuya azala na fier ya kozala congolais soki ndeko Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobi eloko akoyiba susu na mboko ezali te esengeli na biso tosekwisa yango donc bamillion nyonso jila lingeta akobetelaka biso masolo butu moya awa seka akolembisa biso mato eza yango ya lokuta bato bayibi te mbongo ezali te ntango ndeko Tshisekedi alobi tokosekwisa mboka ezali ndenge wana ti bongo olobi te mpo na 3 milliards et demi okoti na libenga leta wana mbongo badefisi biso tokofuta badefisi te barégie financière biso ekosala mbongo ndeko baassignation oyo elengaki esila na 2000 mpo baréalise bamongo bango na décembre bango déjà octobre baréalisaki yango miyidi ebandi kobanga omoni nde babandaki kobanga aner lelo bato bakobanga sikoyo igf parce que bayebi ke ata soki oyibi biki ya leta bakolandela yo donc biso tokosala mosala de façon que peuple congolais me retrouver tala nano ndenge tobandi ngai elobi nazali na kasavubu kuna natali kuna ndenge bakosala banzela natali ndenge nzela ekotambola tina bakatanga kuna mbujimai kikwiti nzela ekoselema nzela wapi oyo mutuka mokonzi ya mboka ezindi na kuna ezali esika ndeko na biso Joseph Kabila alekaki na 2011 na nani na Kabinda nzela wana alekaki kuna omonaki mpe mutuka na ye alobaki na kosala yango be asalaki yango te Félix ye asali na ye te ye mpe aleki kaka na bacondition asa deja mbula misato te mbula misato asilisi mandat mpo na kosala nzela wana esengelaka asisa mandat te nalobi mbula mpo na yo mpo asilisi mandat te nzela wana ekosalema ekosali mpe ekosalema mpo mbongo ekobima ekosalema na Kabinda kuna ekosalema mais ntango Kabila alekaki na nzela wana asalaki yango te biso tokosala yango
élection en 2023 ezali incontournable, élection en 2023 elingi kolobana nous confiance entre ba partenaires au ba participer à l'élection yango. Ezoye banapete est-ce que tu okende sous na machine à voter to okena yango te ezoye banate bat ba kozela publication ya calendrier électoral pour que ba activité union soit à décliner ba ye banani ba concourir à quelle échéance. Mais o wana ba binde ko kadi ma vandeli na yongobo alingi pe ko beta di solo yango te. Te ba ko trouver compromis par rapport il y a mode de désignation où il y a vote, ceux qui machine à voter ou soit ceux qui ni mènent quand ici que ba réforme peut constamment na yoka kikuna ba lobby il faut tous on le sous deuxième tour pour ba tebele ba boya ki makamba un tour kwa ba salama ki yango à dessin mais na quand ici que ba réforme constamment na niveau de l'Assemblée nationale et si kanini to ko senga muzito na Fayulu wakendaka kuna po bazali ba député nationaux ba initiaka ba réforme kuna mais na kanisi vraiment ba validé mandat na été yo ebité te azaka nani député national ya inscription ya Lukunga te ada suppliante na enda zali ya ba voir muke par rapport les entambo qui va voir ebele koloka Fayulu papa yo comparer popularité à Fayulu na Eliezer te na ebisi ndeko na ebisi yo ke ndeko na biso Fayulu azwaki ba voir muke par rapport à les entambo ya Lukunga les entambo zaki likolo oyo bien gote Félix Ayembe ozali terrible na comparaison mais ce qu'on a lobby na uta ko tuna yo sikasika mayo etali calendrier électoral o ezali ko umela soki batie ba échéance poto yebi li solo ya 508 o babengaka ngo Peugeot na époque ya Corneille Nanga est-ce que crainte ezali te que to kende vers yango et bota susu ba contestation pour na mbula o te contestation ko solate na kanisi ke nenge bureau déjà est complet ba mitié déjà na mulongo po basala musala bango calendrier ko bima tu connais déjà ba nani identification enrôlement biloko yon swana après biso to ko senga pe na Assemblée nationale po ba yeba ko sala nani ba réforme ce qui to ko sala na ba deuxième tour ou bien écotique la kaka un tour mais na kanisi que to ko ndeti na deuxième tour de façon que to yeba ko sala musala ndengelo ubani ben problème ko sala te biso to ko le belande ba yeba ko sala politique ba yeba ko organiser ba état major général na bango de façon que élection est à la kimia parce que élection et sengele ko bomutute ya biso ato bongisa biso ato bongisa mingi na ide pesa kuna to ko bongisa makasi to ko sala de façon que ba combattante na ba combattant ba peuple congolais nous surtout à la début pour l'élection en 2023 mais en termes de propositions so que sengeli na yo pesa conseil moko na ndeko kadima na baninga o bazali ko kambama na yo kuna na côté à centrale électorale o pesa bango conseil nini. Conseil la compétence de Kokadima a organisé une élection transparente, démocratique et libre. De Kokadima a respecté le calendrier, a bimisapé le calendrier, et après a cédé la intimidation. Il y a balingi batambo la obiso, tokosa la boye pour Nakadima a cédé l'intimidation. Monde tokota ezali monde ya il faut la mutu makasi. Il faut vraiment sans froid. Mais ça là, moussala na yo. Donc il est pas nous republier na Bachar le roi Malumal. A republier à Bachar te asande moussala na ye na tranquillité, na transparence nyonso abanga kaka nzambe abanga mutute. Ba intimidation, ba menace à l'andangote parce que azali moko ya ba congolais andimi po à diriger processus électoral oyo de façon que tous ba élection. Ba élection na ye ezala malamu, pas de mort. Pas de contestation, bataillon se bat à solo, Moutoufoulanda a gagné l'élection. Très bien, Moutoufoulanda a gagné l'élection, mais l'élection déjà, oui, que Trobaki a un processus électoral, transparence, confiance, mais il y a un autre moment déjà que dès le départ, et ça a mis Madame Moutena Souka Kuna Yo pour yo, moi, dans le monde politique, la salle confiance, tout ça, la liba, la tête, pour tout ça, la confiance. Quand il y a consensus, c'est la dès le départ, il y a processus, et ça, déjà ça. Nanani. Pour ce que les alliés na souka, pour que les alliés n'ambilent. Na monde politique, les alliés confiance, les alliés liba, la tête, je t'aime, moi aussi, je t'aime. Là, c'est je t'aime, moi non plus. Donc, les arabongo. Ayebi, à solo que Makambo, va construire les alliés à solo. Ezali malamu ezali yango mais akobo yango pour ba intérêt ya yemoko et bien ba ki bino ate to kotinda ba représenter a biso te ba délégué a biso la seni batindi bango butu la muka tindite ya bino le bode boshi la muka tindaki yo la muka tindaki la muka wapi la muka oya nani ya Martina ya Muzito ba député nationaux batindaki bazali kuna bako se repère bango kolanda makambo bakoloba wana nani ba etando muke totindi te bakindaki bakosa bino te
Félix Kayembe azali pour le ya solo batindaki FCC atindaki kutu la muka atindaki ya liboso FCC a continué à mibale ya solo la muka ta liboso atindaki ya liboso la muka atindaki ya liboso après FCC a kolanda ezali makamba confiance te bango atatu ki ba moni ke o za rouge ba ko bisa ke za jaune bazande bongo la politique mais esengeli nde tokende na élection biloba lo ba mingi te tokende élection une élection, vous avez la courage à proclamer mon ninga ou à jouer, à ta te fair play là, vous proclamer. Félix Tshisekedi to monaki, non, so bazalaki Shadari, ba moni ndeko Kabila na sincérité nyonso, apesi o ya bimaki. Bino pe vous avez courage wana ko sala yango. Ndeko non, biso to ko programmer te. Mais pour moi ya bino to ko ndeko. O ya politique. O ya ko programmer dans des décennies. Biso te. Biso to ko ndeko na ba irne ou bien na ba so na ba izowa na ba machine na bango soki ba benga bango nini. Te. Ezali nde bango moko. Tango ba congolais ba ko kende. Fati Béton, Fati Tshisekedi Tshilombo, Tshisekedi Tshilombo. 1000. Va programmer Félix Tshisekedi. To komi penza na soka ya libre débat na biso ya mokolo ya lelo ndeko Félix Kayembe, est-ce que to ngipe ko yiki a été que tout to ba ko afficher penza pour que comme eso soutien na era ba contentieux électoraux ba tout mususu bazangi ba preuve bazangi ba PV moyen ba justifier yango ezalité tour na bureau ya kadima oko yiki ko ba to ba lo ba kia ke tozali na ba preuve tozali na boyo to mona ka ba kabamba ta ba carton ba ye le mot preuve baza preuve te mais ba bandaki ko lo ba tout ça après tout ça preuve papa politique ezali ki bundoki donc bino boche bondoki na kati ki politique ezali ki bundoki ko la na makambo yo fa yo ba lo te na ezali na bana lukungo bazo la fois ba bi mais vient à le biso assemblée nationale te député biso votaki muzito bana ki kutu na ko la fois vient te voter mais à qui ko le biso te obi ke tout monde ko banga ke muzito ko le capé député te na fa yo parce que il faut casser te peuple tomboki e boyi peuple lukungo pa fa muzito ba bité to ko voter sous te comment est-ce que biso to voter ya ke dans le biso le corps député national ya lingi makamo mususu peuple siliki donc confiance ezali mais mutuwa ça de façon que base na la makasi. Merci Félix Kayembe motona montoa ça de façon que base na la makasi. Merci pour la participation na yo lelo. Na s'appelle bingi de konono na émission to pesi bato balandi biso mbote na yo moko matondi mingi mais na regretter mingi ndenge Tibin na mususu na mama Arlette Odia bakimi bakimi ko zo empêchement yo fundi bango bakimi ndenge bakimi nabi ke bakozonga bakoya tokuta na bango. Merci beaucoup na bino nyonso bolandi biso, merci na équipe technique, merci na Real Merveille Vangu, merci na John Katambwe, merci na Glodinzita Azertembo na bino banso bolandi biso, surtout bobo sanate bo s'abonner massivement na chaîne YouTube na biso pour que bo rater ata actualité mon côté na République démocratique du Congo, pourquoi pas en Afrique et aussi na mokili mobimba. Au revoir petokutani lobby na ngonga ya 9h. Bye bye.